bakomisela ki yo te mokolo fete ntango ya kozongisa na semokolo ya nation na bato nyonso nde koloba ete komimatisa nde eloko eloba na nzambe boyi kozala na motuka ndenge olobi kozala na jipe kozala na eza likambo te eza kaka moyen de déplacement kasi jipe yango oyo ozwi yango na lolenge nini mpe ozosalela yango lolenge kani tika na biso likambo na mopose awa nangi naloba na bana na nzambe nyonso to boyebi motuka eza malamu soki moto nde aza kotambosa motuka kasi soki motuka nde ekomi kotambosa moto nde seke kobomela bato nakanisi bato abwana bato ositona na lobi nini matondo penza pasteur Elien bongo pasteur yebisa nano biso eloko nini oyo esalaka ete bato oyo babandaka eglise esika moko na bapasteur bamataka toujours bango batikalaka kaka bapauvre eloko nini oyo esalaka epuis bakontinuaka te bakabwanaka kaka bandimi babandi église na pasteur amati bakabwani eloko nini vraiment esalaka ete bakabwana bakontinue te mama na banda nanu koyanola merci pour la mutuna mama Charlie yeba nanu te yesu abandaka na bato combien asoka na bango nyonso te bakabwana kapiti azalaka na 120 disciples kasi na soka tikalaka na bango kaka zomi na mibale oyo toyebi babengi bantoma ndeko bate likambo ya kokabwana eza lelo te bandikala kasi tika na profiter koyebisa mpe likambo moko eza mpe na maladi moko eza na biso na Congo ngai na moni yo lobi kaka basali na nzambe babandaka na bato basukisaka na bango te ebongo bamusicien ebongo bapoliticien na baparti politique ebongo bato basalaka baentreprise mboka na biso toza na maladi ya kokabwana mponi nakopesa biyano mwa mingi na lombango mpo na ntango eloko ya liboso ekabolaka bato na mboka na biso ezali motema mabe congolais généralement tolingaka komona bolamu ya baninga te oyebi Yudas yavanda na Yesu mbula nyonso tu Yesu asalaka mosala 3 ans dira oloba na nzambe lobi mokolo moko te azwaka likanisi asala ONG mpona kosunga bato apasi kasi mokolo amonaka bazwi mablasi ya talo basoki na makolo ya Yesu nde mokolo Yudas azwaka likanisi alobi tosengelaki toteka malasi wana tosunga na yango mabola azwi likanisi asala ONG ya kosungaka bato apasi nzoka azalaka na Yesu apesa likanisi wana te zuwa soko landi loba na nzambe komona nsima na wana nde esika Yudas azwaki makanisi yake koteka Yesu po ye baza ya ye misolo lelo motema mabe eza na kati ya bato meme baoyo bazosalela nzambe eloko ya mibale ezali problématique ya bakongolais ya se mettre ensemble autour d'une table mpona koyokana dans tous les domaines. Les Congolais ne veulent pas s'entendre balingaka koyokana te ezala na makambo ya nzambe mpona nini il y a trop de mativi, il y a trop de ko se surestimer eza mingi epai na biso bakongolais oyo yenda sa star totala kaka meme na mokili wana mega star oyo superstar oyo kuna za danser oyo kuna enda yebi ye muto za grand prêtre oyo sika totala tama sa na nzambe oyo koleka na télévision alobi yende muto abanda makambo oyo kuna pe aleka na télévision alobi ngande muto na clôturer makambo sika yebi nzoka muto za na monopole ya koyeba za te muto pa makambo za na mokuza na koloba boye mama ezali problème oyebanda kala mpe biso ba congolais écoute déjà prédisposition na biso ya motema mabe ya koluka kokabwanaka mpona mai matali bandimi otunaki olobi ete ndenge nini kasi tozomona bapasteur bazomata bandimi bazotikalaka kasi loba na nzambe lobi mafuta esengeli bana na motu ekiti na mandefu ekiti na bilamba sima ekiti na se nde ndenge naloba nini en réalité na katikati na ekolo na kati na groupe oyo bato bazali esengeli moto oyo aza kokamba akesana na basusu eza lisumu te ata ye nzambe oyo asali nyonso ye mutu aleki bato nyonso na bolingo makokana nana ye mpe aleka bato nyonso mokolo satana alobaka azwa mpe baye ebonga te esika nzambe azali nde esika nzambe abongaka ete na mokili mpona koloba kaka na moposi ete mama bato ata bazali nkoto moko na esika esengeli moko azala na boso moso alanda na nsima soki bato balingi kotosa te lolenge wana ya kosalela makambo nde esika kokabwana yaka paster akoki kozwa lelo nga naloba olobaki awa oza na ji c'est bien bon kasi mama Charles otuninga mpe te nazwi jipe yango après combien d'années na makambo yango ya nzambe otuninga te sinayebisi yo te na bandi kosalela nzambe lokola mosali to ministre de Dieu banda 1993 sala calcul lelo ça fait combien d'années c'est 20 ans après na banda ki lelo te lobi na zo motoka te ezwi tango ndeko lobaka kake mama ata soki nzambe apamboli biso ata na ba Moïse ata na Biblia ata na mokili ata la nature tobomona kaka ezaka na moko oyo azwaka plus pasteur baye kobanda na bango ba église balobi ete
bino bolia kambongo bino moko badimi bino moko bokipaka bango te yango babimaka na bango yango esalaka ete bokabwana mais olobi yango te pasteur olobi makambo mosusu Maman Charlie, paradoxe nde yango bongo nde yango wana bokabwana paradoxe nde yango wana c'est bien bon ya kolobaki towelaka mbongo na bacolaborateur na biso yango tokabwana tika na profiter wana loba mpe eloko mona bacolaborateur yango entre guillemets bana na nzambe mpe basali na nzambe bozoyoka ngai en réalité un disciple apprend un disciple on ne le paye pas on le forme nsima na ye koyeba soki akomi na makoki nde sika molakisi na ye akoki olobaki oyo akoki kosala mosala nde akomi ozwa ya ye mpe salaire ti nde boye esengeli ezala bosembo yango wana paradoxe eza nini moto ake koyekola mosala na kati na atelier na esika somo alingi maître oyo azolakisa mosala banda kofota ye mpe mpo ndenge atombolaki brike mpo ndenge atombolaki libaya mpo ndenge asimbaki afungolaki moteur esengeli bafuta ye soki bafuta ete lobi alongo abosaniki aza élève ayaki koyekola na mosala na nzambe moto afutaka ezalaka nzambe ezalaka bato te bato nyonso batia mitema te bafutama epai ya bapasteur na bango basuka kaka kokabwana basuka kaka kokabwana nayebisi bino ngai na bongole motema na 87 kasi pasteur oyo ya ngai Gilbert Kabedi que je respecte beaucoup papa père spirituel nanga aza vivant jusqu'à ce jour oyo ankataka nga témoin na lelo aye kolibere nga na maboko na ye na 1997 c'est après 10 ans de formation ndaki kolibere nga mais lelo ni tozomona ndenge na lobaki tantôt likama moteur mabe aye lelo une année après le kola kaka yebi Jean 3:16 assemblaki moto akoyaki apesaki lisakolo ekokisamaki ye na pasteur ne bakomi nde mwana lilo bana nzambe lobi le disciple n'est pas plus grand que son maître ni le serviteur plus que son seigneur bosembo yango wana soki toboyi yango ekomi paradoxe te bongo pasteur tomonaka mpenza wana bandimi basalaka bolamu mingi epai na bino bapasteur kopesa badime kosunga bino na makambo ebele mais tomonaka te ke bapasteur mpe basunga bandimi na bango ate omoni ye na basi azangi ndako mbongo eza te vraiment tomonaka effort oyo bapasteur basalaka mpona bandimi na bango te mama nakoyebisa bino le peuple de Dieu azoyokanga mpe moto azoyokanga eza fausseté bien que parmi nous eza na bapasteur oyo bavandisi mpe na kati na bango motema wana ya motema mabe avarice balingi nyonso kaka ye nde azo kasi tika na bino eloko moko ata mama ngani aza na ye na mbongo te atekaka nika mwa pilipili mwa ndunda na ye yaka na dimi yaka ake koteka nyonso ye apesi ye atikali pamba azolala nzala pasteur wana eza malamu mama Charlie yokanga mpe na yandola te yandola pasteur na lingomba tozali bato nkama moko bango banso wana basangisi moko na zomi na bango 20 francs 100 francs 50 francs bapesinga c'est normal que bongo na nga na 2000 lokola moto akomi monene nakomi na bilamba ebele mais ngai en retour nazopesa bato nkoto moko oyo nazosunga c'est normal mpe boremarke te répercussion ya makambo ngai nazosala na kati na bango moi je sers plus alors que moi je reçois epai na bato mingi nde na mokuse na koloba boye eza paradoxe monene lelo nakanisi mosali na nzambe nyonso tu na bosembo nyonso oyo azoki kolanda biso lelo esengeli ayeba ete tobengama mpo tosalela bato mosali na biso yango wana tobengama te mpo tomimvwamisa kasi liloba na nzambe epesi mosali na nzambe privilège ya kozwa ya komata ya kokóma na bozwi nakopesa exemple moko mama kaka na rejoindre yo nde likambo ngo mpe paradoxe nayokaka mpe koloba bato mingi balobaka bapasteur bayambaka mingi kaka na babiro na bango bato baza na mbongo soki bayeba koyamba ye mais mama wana ya pasi ya mama wana ya azwaka te wana ata yaki avant bakoyambi na suka soit yo bayambi ye te tika neti bino lelo bosembo napesaka exemple moko nayambi 10 personnes toyebi vie ya congolais ndenge ezali ngai nayambaka bato mais soki oyambi 10 personnes mokolo wana seti baye kopose baproblème naliaki te bana babengani na kelasi mbongo kofuta ndako eza te naza na mbongo minerval te naza na elamba te mais na seti wana na 10 wana seti baye kopose baproblème 3 bayelinga badimi mama ngai nasalaka mbongo nini si mbongo na ngai eutaki pa badimi c'est normal nayamba nano 3 wana oyo bayaki na dimi
comme ça, ce que nous dit, moi, tant qu'on laisse d'autres babaya vous poser problème, j'aurai quelque chose dans ma poche pour servir bango. Et ce vous avez. Si vous comprenez que vous avez un barabado en bon ou les bosso pour tant que vous avez besoin yango, babola tant que vous kota, vous sungi bango. Nakanisi maman Charlie au répondre mieux que les kanga. Nakanisi les kambo isa paradoxe. Oye soit kapé batini mingi, pe batu mingi. Tout banda ko réfléchir yango mingi na sens wana. Nakanisi ko sunga biso. Nazali contre ba pasteur oyo baza ko s'enrichir kaka bango alors que tourne na bango on ne sent absolument rien. Ça je suis contre. Pasteur pour bato bamona ka ete bino ba pasteur bokoma ba riche ba type biloko ya bien mozala nango yango mutu kaka soka alali ala muki na tongo anasa be église na ngai po ete na banda kozwa mbongo ozomona te ke bato bazo envier bino po bayebi ke bokota ka mbongo kozwa ka mbongo na maboko bandimi yango mutu alali na tongo ala muki akepe kosala église po mbongo ekota. Maman Charlie l'œuvre de Dieu n'est pas un gagne-pain, c'est Dieu qui paye ses serviteurs. Motonio surtout ya sali lingomba pour qu'ils la gagne-pain na ye bazala kaka desi tika na lisolo ngosembo. Les deux autres banamono soso ngila motro zana jeep na moto bien motamba la mitano. Nani ayebisi yo kaseke jeep ngana zana ko basomeli ngana na église. Singa na sala. Ngana sala. Bongo atimi wana bomba timi baela rabino nde bosomba ba banda ndebo na bongo c'est ndako la gate ko biske tanga te na de côté ça va nana lingi lipamboli ya munene bato bazana $1000 $500 botele mali pamboli ya munene bongo wana nde bosombela na banda lipamboli ya munene na ya mokeza la gate lipamboli zaka lipamboli. Mais toi mais ba pasteur ba loba liaison lipamboli ya munene na oya mukiba ya ka moto $500 arozwa lipamboli ya munene. Ça c'est un paradoxe. Mais il y a répondre par rapport à la lumière ya maloba na nzambe. Paul a lobi boye na Corinthiens. Albi moto na moto apesa ndenge motema na ye etutameli. Asoki wana te na se albi. Albi oya kopesa mingi akozwa pe mingi. Oya kopesa moke akozwa pe moke. Moto a quoi vérité wana. Ça est paradoxe. Ou bien il croit à la parole de Dieu, ou bien il croit à ses principes comment on appelle ça encore? Prétention là. Parce qu'il faut pas tout kanisa que la bénédiction de Dieu ba monnaie ya kayango. Lipamboli ya nzambe ba monnaie ya kayango te. Lipamboli ya nzambe apesa kayango na moto oyo ye alingi na tango oyo alingi. Tika na fongola pe likambo na mbango mama Charlie. Bana nzambe mingi baye barate to pesa nzambe pour nini. Mingi ba pesa nzambe pour na posa azwa lipamboli. Bosembo na nkolo ezalaka ndenge wana te. Bosembo na nkolo ezalaka bongo te. Bosembo na nkolo ezalike to pesa nzambe poto la kisa nzambe bolingo na biso epai na ye. Ndenge ya la kisa biso bolingo na oyo ya pesa biso mwana na ye Yesu. Boye lipamboli na nzambe ezali droit ya mwana na nzambe nyonso to oyo ayebi Yesu mpe azotambola na bosembo na nzambe. Pona oyo etali likambo ya kozwa bomengo to kofuluka na misolo to bongo na bongo wana ezolanda oyo moto aza kolona, c'est-à-dire nini azosala. Bible bien clairement na Galate bomekosa te oyo moto akolona yango akobuka oyo aloni moke akobuka moke oyo aloni mingi akobuka mingi oyo aloni mbongo akozwa mbongo oyo aloni losambo akozwa losambo. Boye lesomo eza wapi esika wana nayebi te mama Charlie matondo penza pasteur Eliel na yano kitoko ozali kopesa bana nzambe bongo bandeko balandi tozokoma penza na suka ya émission na biso ya lelo bongo na ke kopesa penza maloba lisusu epa na pasteur Eliel mate ya nini oyo lengeli lelo po opesa peuple de Dieu pona makabo touti kolobela ya paradoxe okoyebisa bana nzambe ni bazali kolanda Nagina c'est pas na bana na nzambe nyonso to bazola na ngai mokili oyo toza lelo nyonso to ekomi ya kobeba. On ne sait plus connaître wapi le vrai, wapi le faux. On ne sait plus connaître le bien c'est où, le mal c'est où. Mais c'est mon aba oyo batanga ka likomi na nzambe, makomi na nzambe. Pe ba batelaka oyo nkolo alobaki yeso alobaki soto moto alinginga akabanda kotosa mabana ka bongo ngai na tata na ngai tokoya kovanda na ye tokozala na ye bongo moto oyo alingi ngai nyonso akosengi kopesa na ye.
bana na nzambe nyonso basengeli bayeba ete toza na temps ya confusion. Paradoxe, c'est la confusion. Toza na temps ya soir pamba te kala te yesu akozonga. Le soir représente la confusion. Tout le monde devient grand. Basel na nzambe tolata molimo ezaki na yesu, le plus grand de tout. Ngai na lobaka yesu, c'est le plus grand modèle qu'il faudrait suivre. Olia kolanda bibloko to yekola na makelasi des fois, je me dis des fois ça nous embrouille, ça nous égare na kata makanisa nzambe parce que Jésus c'est le Dieu véritable. Mais regardez comment il s'est comporté, on ne pouvait pas comparer Jésus avec les pharisiens. Les gens croyaient que le pharisien était le véritable serviteur de Dieu, le véritable appelé de Dieu, et que Jésus n'était qu'un imposteur. Alors que tu es besoin de que les dieux que ces pharisiens-là servaient, c'était ce Jésus-là qui s'était entré à Kofinga. Humilité à l'olenge wana ngesengeli caractériser mo sena nzambe noso. Mwana na nzambe noso tozana paradoxe. Yaka pana biso ko pambola, pana biso ba délivrance, pana biso ba topesa mbongo, pana biso mabala. Je pense que ce que tu koluka nzambe poto za mabala. Ça c'est vraiment une confusion totale. Na kanitso ko mwana na nzambe nyoso zo kanga lelo à comprendre pourquoi tu luka nzambe c'est pour les royaumes. Ce n'est pas pour le bien matériel. Ce n'est pas pour tous amis toka, ce n'est pas pour tous abandako. Ce qui nzamba pesi biso yango, nous disons gloire au Seigneur. Mais ce qu'a pesi biso yango té l'objectif pour lequel tu es pour que nzambe za yango té. L'évangile biso ba sena nzambe to ko moté ya lelo ya bon chic bon Jacques. Ça c'est vraiment un paradoxe. Yaka pa na nzambe okende poto, sika ba baza na poto. Ba yepa na nzambe ko ba kende wapi? Yaka pa na nzambe ko zali bala bomba yeba se ba bali. Je pense que ça c'est une confusion vraiment. Tout le Nzambe pour na tobik ça milimo na biso. Mpe pour to hériter beaucoup de Nzambe. Tout le Nzambe te pour na bezui. Bozui plutôt ya mokeli oyo. Ou est éphémère. Ata ba peso yango pour 100 ans. 100 ans après, ce n'est pas égal à l'éternité. Ata ba peso yango pour 1000 ans. 1000 ans, ce n'est pas toujours égal à l'éternité. Bande goto la bomo ya seko. Ndebo e bomo na biso e ko battre la mampona libela. Peut to koyeba ndenge nini ko longa réussi ya temps oyo. Où il y a vraiment les paradoxes, mais bali bazobala na bango na bango, basi bazobala na bango na bango, le bien est comme mabe est comme malam, ndetango oyo ba tanga kama komi, basengeli basenzela tika nzambe tata apambola.